Oyebi nde. Otunaka ngai soki nayebi yango ndenge nini? Pamba te ngai nazali mfumu. Nasosolisaka yo. Ngai basalaka ngai mabe te. Pamba te namonaka atako moto aza libanda mboka Congo, kasi ngai mfumu nakomona. Boni yo ngai nasali yo makambo. Mpe ososolisa ngai te makambo na ngai esimbi. Kasi mpo na kopusana pene na ngai, mpo na kosala oyo ngai nasengaki yo, ekomeli yo ngambo. Boni, yango ezali nini? Hey, fumu. Wani autorité makasi bolika moni na. Oh, edefandi eloko pano to defisenga pa clampe autorité na lupango. Mama wana osaleli yango osala mambo ya bien. Oyo oganga kati ya lupango boye so bayoka so bayoki kanga mona ozala to. Osala boye tosolo malembe. Yo komi koloba na ngai boye. Pamba te ngai moni na telefone na maboko. Kasi boni boni ngai nazali kobenga yo ozali kofungola ngai. Bongo ndenge osala mode avion ye. Papel nyonso, oza pe na mode avion. Sikoyo naza na bosenga ya oyo ngai nasengaki. Nabi boye. Epe mote fumu. Nga mona bike na opesa ye. Seke nazwi na oteti. Oh, okomi olanda nga boye neti ekomi lokola menace ondela defeloni. Ah. Boni kosongisa ngo ba langage ya mabe boye. Pamba te ngai nasalaka biloko ezali bakoko na batikelaki ngai. Mpo te bakoko yango yo mpe osili koyeba bango te. Kasi oyo ngai nasalaki. Tikotiaka bapoil lokola ya ngombe boye. Ngombe ezalaki ya ngai te, moto azalaki na problème ya moto mosusu. Okomi ngando. Zalaka nga na compliqué papa. Okomi ngando. Ozo menacer nga. Ça va. Oh. Nazongisi matambe na ngai na ekuke na ngai. Kasi mayema kokomela yo. Nini ekomela nga? Est-ce la défi yo? Ndomoni nalobi mpe eti na boyi ngombe eza nini tose comprendre nde te nalobi e nayaki epa na yo obebisa moto ese ocomprendre teke biso mbeto na tort me ngai na ndimi nangaki na opesa so na nzui esolo okomi ngando nakomi ngando te yo nde ozo comprendre te tina osenga nyongo mabe ya fumu ngai nazali fumu ya nzoli nkanda basisa bambuta nkanda basisa bambuta sikolakisa ngai na eloko lokola ngai aza nyongo no ça va nalobi ngai nabi na opesa nalobi nakei kasi oyo kokomela yo na nsima nini ekomela ngai na bino opesa mbongo no papa nalobi etali yo nini etalanga tomboka merci na bino opesa mbongo nalobi nakei mayekokomela yo etali yo papa te ngai nasalaki mosala nabengaki bakoko na ngai nabengi kiamvu inana kiamvu kumbu kiamvu panzu soki komba te oyebi bango oyebi bango fumwe ese okomprendre na bino opesa yo ozo comprendre te ah. osenga nyongo mabe na sepeli no te mbasi matalika monono ya pano merci oh. kasi mayele kokomela yo etali yo naolinga nde eloko bapoil pole otianga te mpo na bino opesa mbongo etali yo sikoyo na opesa mpe tosali Ah! olobi okopesa te nalobi yango ya nini olingi ozolukela nga likambo papa nabi nakopesa nyongo nasosolisaki yo kenge nazali mfumu ah, matoi na ngai koka kosika kasi lokola obi okopesa te mayima kokomela yo etali ekomela nga misoamonaka nga mpona kutu eloko kutu na defi yo te bafongola yango mpe na este kuna kani oyo ekomela nga mpo m23 ah, na bino kopesa yo nazoki na kopesa eza niongo te naozwa nde te oh likambo nini yango balika nga na poili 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 boningisa yango mpe kuna na este ah merci nasali yo nini oh osi onionga bino konyonga mapa lokonyonga banque lambert ofongola nga bino ekomelanga bino makasi na bino kaka a pa na biso bokende kuna nde na este kuna bokende ta babenga basuki banini na bino kuna yo mpe obenganga nini yango nini yango alo nabi ya mpe niongo baniongo bose bokana yanga lelo o oh, mfumu yeyo mpe esusu ah. okita karisho otala epo asali na beli te nokenda kotala elomeka boni kertis mama oyebi oyo bovandaka na kota bino ye wana te oyo awuti mm. awuti mm. nini france mm. eh, kasi ti ani bien aza bien bosolola nini kasi camarade no kaka baby mama okoma kobomela makambo oh mama boso oyebisi nga te yokanisi nani akoki kozala bien placé mpo na kopesa yo conseil mpo na vie na yo soki ngai te naloba verité naokeba quartier sebengisi nga mm. place baofanda na appartement baofanda wapi aza na gombe okende na appartement na ye te okende na appartement na ye noke kuna te mais na restaurant eza quelque part eh, soki quelque part wana ça va soki na chambre bisika azali na boyi oh. eh, na boyi. Yo ndenge oza boye par rapport à ba vie nyonso ndenge esi eleki boye, il faut okoma mayele otalaka lobi na yo. Tala moninga na Omar Mwamba ye wana bokola na ye wana ye wana bala mondele avanda na Israël kuna abota na bana na ye Mara Mwamba. Avandi kuna évoluer kuna évoluer kuna abengisi leki na ye Kenny Kabango. Pourquoi yo pe okoki kosala pa wana te? Aza moto bokoli na esika moko. Mais Kenny azalaki soutenu par sa grande sœur na ye, nga aza na moto na poto ya soutenir. Eh, kasi Kenny azalaki soutenir parce que Mara Mwamba atambwisaki vie malamu. Yo pe na sila moni ke chance no eza kaka ezokende kaka poto poto, c'est que oza moto il faut okende poto. Po ezosululi kaka kuna. Et puis nzela ngo kaka moko moko oza bato, oza moto, oza na goût ya pembe. Nzambe ata alobi te ye aza mwindu natindaka ye bamilaka. Mama. Hein? Koseka te. Omoni mikolo oyo il faut obetaka mpenza na YouTube obeti mpenza Johanna Sabiti Etula. Obeti yango mpenza Johanna Sabiti Etula. Ebimisi yo wana parce que mwana mwasi wana azoteya sur mabala. Azoteya sur mabala, azoteya basi ndenge nini ya kovanda na kati ya libala, azoteya mwasi ndenge nini akoki ko se comporter devant mobali, devant famille ya mobali, devant ba situation ekomelaka biso na mokili oyo. Soki oza na sagesse te, oko répondre selon yo, ou bien oko répondre makambo nyonso na selon ki nde bolobaka na bino lelo ke tokoma bolobaka nini? Kilelo oyo. Kilelo. Kinini? Kilelo, mama. Monde ya kilelo. Bongo, hein? Kilelo. Kilelo na bino ezobebisa bino. Kilelo. Kilelo ezalaka te. Mokili oyo ba Nzambe asi akela yango banda kala. Bino bokomi kokomisa yango kilelo na ndenge nini? Eza kaka mokili ya bato ndenge Nzambe akela yango. Pourquoi kilelo bozotia yango kaka na mobali atie na tie? Bongo biloko ya kolia ya kilelo wapi yango? Biloko ya kolia ya kilelo oyo wapi yango? Banyau, Bilamba ya bambwa. kilelo, hein? Bambwa, Eh, bambwa bandaka na banyau, balobi baliaka bango bandaka. Eza kilelo te? Bilamba oyo tolati oyo, oyo eza elamba ba koko lati ba moto ba crochet. Eza elamba crochet. Te mama o kilelo o Zara mama. Te, Mama ki Zara. Zara, kasi yango na ya, yango na moni Zara. Mais omoni ndenge eza boye ata mondele atongi yango, oyo neti oyo, batongi nde ba mama biso babandi kotya, atie nini koto, atie koto, baotonga boye. Te mama, oyo nga machine nde moto etongi. Te, eza ba crochet. Eza ba crochet, kilelo eza te. Sauf kaka ke diable alingi alakisa bino boye. Lokola Nzambe asi ayebisi bino ke femme soyez soumise, diable lokola ye abundaka kaka mpona kolongola makambo Nzambe alobaka. Alingi alongola respect wana epa bino bana basi mpo botosa Nzambe te. Nde abimisi mwana kilelo oyo ya lokuta. Ya lokuta, kilelo oyo ezalaka te, nyonso ezalaka. Nyonso ezalaka nde Nzambe akela. Mbisi, makambo nyonso. Yebisanga kilelo, na kolia kilelo wapi yango? Ba chinois bakomisa mbisi ya mama, ba mbisi ya kilelo. Te. Ba maki ya kilelo. Eza te. Wana eza biloko bazo fabriquer, ko fabriquer pamba. Kasi yango bazo biso diable pe a fabriquer, apesi bino mo kilelo. Donc eza signe azo yebisa, aolongola bino na nzela, bokoma ba impoli. Sikoyo soki alobi ke bokoma bino ba impoli, bokota, nazala impoli, nakozala nanga impoli te. Nde a changer bino yango kilelo. Mobali soki alobi yo pe loba, oyo eza kilelo, bino babala bino ya kala, oyo kilelo. Kilelo, tala mabala ya kala. Ba mama biso babande kovanda ti ya boti bana 10 na mobali na ye moko ti oyo akufi atiki moninga. Mais bino na kilelo na bino na mikolo oyo ezaka obali oyo 2 ans après libala ekufi, obali oyo 3 ans après libala ekufi, obali oyo. Et puis tango ozobala libala ezokufa, olie mpo baki, ah, loka pe mabala misato esi ekufi, navanda nanga, okovanda pe te. Yo kasi soki oboyi Jean po azalaka mobulu, olingi Pierre, Pierre nde akozala mobulu te. Soki Pierre aza na mobulu te, akozala lokuta. Seke lakisa azaka na défaut. Soki ye aza na lokuta te, aza pe na mobulu te, okomona aza mopimi. Biso babengaka ye bongo, mobali oyo akabaka te. Mobali akabaka te kovanda ndenge nini? Eloko ya sika eza te. Yango soki papa oyo nga na ayaki awa. Nazeli oyebisa nga ti oyebisi nga te. Azalaki awa lobi. Mama. Azalaki awa tosolaki na ye. Na ndimi ye. Mais soki aza, il m'a rien aza dit, prêt. maman. Soki aza prêt mpona ko, ayebi so to yo, ayebi so yo nde ozokoka koyebisa nga te. Oyoka nga soni mpona Mama, alobi na nga nanu te. Aobenga nga nde ayebisi nga aza makambo moko asola na nga lelo yango mwana okosa. Yo oyoka nga soni mpona nini? Bongo sikoyo lelo soki papa oyo aye apesi mbongo makambo nyonso, nani akolakisa yo kovanda na libala? Ngai te. Makambo mosusu nayebisaka yo te, debre yo moko mpona na obali te. Lelo soki mobali aye apesi yo mbongo makambo nyonso, nakolakisa yo libala. Ma attends, bateya na lit conjugal kuna église nayoka. Wana bateyaka yo ya théorie, nga sikoyo nakolakisa yo na pratique. Oh. Nakolakisa yo, oza mwana nga mwasi. Nakolakisa yo. Eh, naoza bapesaka mosusu basi bapesi nga mbongo mwa une semaine ya koprépare mwana wana nakolakisa yo makambo ebele hmm? eh, nandimi ye soki aza pre kende kasi na restaurant na terrasse bovanda bato nyonso c'est bon soki omoni akomi na likambo nde bazalaka mbo chéri toke kose repose ye biso oza na pongi te mm. eh, po repose na bango wana oza na pongi te chéri tokende kose repose yo oza na pongi te yebisaka no chéri merci beaucoup mpona kose repose me ngai na na pongi te oki eh, na chambre ebengi kokota sikoyo te ezala asala ata pa ya liboso za sage hein? Oui, maman. Maman, kobosana mpe te ya prière. Non, ah, nakosolola prière kutu papa ki artiste mpe asi akoti déjà nazotalisa nzambe eh, mama. Eh, kasi ye alobi so tosenga ye akopesa ti eh. nde nayebisi nzambe tala papa ki artiste aye olobi nini eh, mpo makambo mosusu fo nzambe aloba malgré yo moko olingi ye ti sikoyo nzambe nano alobi nanga eloko te mais nao présente je pa nzambe nzambe abatela yo Merci, maman. Naumela te. Komata moto bato mibale te mata moto yo moko Naozwa yango, nabengi ngai yango. Obengi obengi nani eh? Ok sage. Merci maman. Baby. Maman. Napekisaka mpe boye mwana mwasi atendaka Oh. Soki ozongisi yokala oh, nyonso ekontaka epai mwana mwasi. Mwajine edendisa te mama. Ekodendisa yo ozotya nini na makolo ketch? Otya basket. Otya basket? Ntango omoni ko mwa pembeni omoni bapapa bavandi mwa olembisi mwa nzoto osali mwa makolo mwa otamboli mwa Otya ndeni kasi. Oh, nyonso ekontaka yo ozo eh! Bondini. Lembisa mwa nzoto mpe mwana oke epa mobali te yaya. Makelesa bi. Oke epa mobali kasi tambolaka yo molembisa mwa nzoto. Boye. Eh, kasi mwa bongo ti. Mwa loketo ozonika mwa ndambo mwasi atambolaka bongo. Otambolaka soki na kibomango. Mama naza na bosenga ntina yo leki na ye kasi ngai nazali mfumu manzoli pamba te nalingi natika maloba epai yaya na yo ntina Boni alingi kosisa makambo na ngai te pamba te ngai nazali mfumu ngai nasalaka misala na ngai to mpe biloko na ngai kolandisama bakoko na ngai makambo nini ye mbala yambo ngai na ye kati na lopango na bino nakutani na ye kuna na se ya nzete manga kuna na pompi nasosolisi ye boni boni makambo oyo ngai nasalaki olingi kosisa ngai bikila bakoko te esengaki na ye koloba oyo esengaki na ye koloba nakipaki te ngai nakei kasi mikolo eleki ebele nazosela eyano nazo komona eyano te nazo kobenga ye na lolenge nyonso na telefoni na ye kasi azoyanola ngai te to mpe azoyamba ngai te miselo ezalaki mposa ntima na ye ngai yango ngai nasalaki nyonso ngai nasalaki yango boni akomi ngando liboso na ngai pamba te ngai nazali mfuma nzoli basalaka tembe na ngai te pamba te ezalaki na bosenga ete ngai mfuma nzoli nasala misala nabwakela moto maladi mpe ngai nasali nyonso oyo ezalaki mposa ntima na ye boni siko mpo te ya yano na ngai oyo ezali bikila bakoko azokokisa yango te alobaki ngai nabwakele maladi na nzoto ya moto pamba te moto yango abotolaki ye voyage ya poto mpo na kokende mikili mindele kasi ngai nasali osengaki ngai kosala ye mpo apesa bikila bakoko akomi ngando liboso na ngai mfumu yebi te ngai azali mfumu sosolisa ndeko na yo to mpe ye yango na nkombo ya tina ete mbala na nga suka ngai mfuma nzoli na ntima tambe kati ya lopango na bino mpo na koya te kasi maye ekokomela ye aluka ngai te papa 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 elenge mwasi elenge mwasi ekosenga batema na kimia ekosenga lotala ngai tala ngai tala ngai sois combattant te yo nde merveille yo merveille kiadi keleke kinkuma hein kinkuma etu kunuahata bakoya kwayita yaya koko mokinju me boni esali yo boye mpo mate olongi okomi lelo ezali yo ngai fumu nzoli nasalaki boni boni ngai nayebi kombo na kombo merveille mpo mate apesi ngai kombo merveille ete ngai nasala mosala oyo ezali biloko na biso bakoko oyo totiaka na nzoto na bato ezali yo nde merveille mpo mate sososi ngai kombo na yo. Kasi sosolisa ye na mayenga nasali ekwei na nzoto ya yo leki na ye akeba asosola. Nakeba na nini yango otambolaka na kombo na nga na monoko? Nakeba ya nini? Nga na toyebani. Nga na yo toyebani. Pesa mbongo na ngai. Mbongo na yo niongono. Pesa mbongo na ngai. Na niongo na yo, nga azalaka na niongono na tuni. Na na niongono. Ah. Oboni boye ko, okoma otambolaka boye. Naki okebisa nani? Ah. Okebisa nani? Tina. Kobenga nga tina te po bikombo na nga te. Nayebi kombo na Obenge na nga nini? Kasi boni nayebi kombo na merveille. Nayebi yango. Okende boyebani na bino na bino boyebani. Ah bon? Boyebani bino na bino. Likambo nini na ngai? Tika nasosolisa yo. Ososolisaka kosenga eloko te mpo nalingaka ngo Eya na te. butu eya na moi. Eyo ndo nani? Matambe na kati ya lopango na ngai te. Aisa nini? Matambe na Oza lopango na ngai te. nani? Yo oza nani? Oza nani? Ngai naza nani? Boni bo atika makila Ngai naza papa. nani? Boni ko intimida bato boye ko. Olingi omona? Odefisa ona omona nini? Olingi Omona omona? aveugle. Olasengeli oni? Olasengeli oni? Ekaka mwali. Nini nini? Kaka Ndenge mwali. alongwa kuna eleki Tatala. bima kuna longwa. Longwa. Oza mwana. Elokwa mbiso Oza kauka. mwana. Yo ndo Oza otata. mwana. Otata. Oza mwana. Alongwelanga kuna. Boni ko intimide bato. Kasi nga nakei. Ke na oti. Boye bakona nga. Koluka nga soki mokolo moko. Nakoluka te. Eh, Okomprendre na te. Alongwa. Longwa kuna. Ya kotielanga banini otomona yango na kinga kati cheval cheval ointimide nga boni boye ko odebisa yanga nini ngai na toyebani Elingi mwasi. nde nini Olingi koma drum. atika Nakomi so mbunda. ata kutu mbonda komisa Olingi koma mbunda. ata kutu mutuka komisa longwa kuna eloni Oza moke. liboso. yo nde oza monene tomata na balance a oso mayele ya kobuka balance yo oza na likolo yo Naza na bosenga na alongwelanga kuna oza koma mwa ya bien Kasi te mpona talisa yo ete nga nazali mfumu ya solo. esali nini Elenge mwasi. Yoka mpe ndimela ngai. Na mikolo mibale. Nsima ya mikolo mibale. Yo kozonga lolenge oyo ozalaki. Mpe nyonso ezali na elongi na yo ekozala lisusu soki moke te. Elobi ngai fumu ya nzoto. Kasi boyebani bongo otala nzoto nanga pwani. Ondima ke ngai nasalaki yango. Ekala osalaki na ndenge na yo te. Bo, yo ndima osalaki na ndenge na ngai te. Esalaki bosenga na yo. Oh, ngai? Esalaki bosenga na yo. Ngai te, naye mambo te. Yadi kelele. Okosela makambo na miso makasi, Yadi. okosela makambo. Mama, Oh. ekosala Ah, tika bato kuna bakimia. ba intimide nga Ngai nazali pamba. fumu. Nde esali nini? Oza fumu siko ndenge esali nini? Oza fumu na yo esali nini? Merci. Oh. Okomona Boni ye. boye ko? Okomona na nzoto aleki. Nakomona eloko te. Elenge Nakomona mwasi, pesa ngai ntima na yo. Na sa mikolo mibale, yo kozwa kimia. Nzambe akoka bato. Ah, tika bato batrafiki tala mobondo kuna kolengisa nga na biloko eza na bakinga kati na bachevali na sakasaka na oto nazalaki kuna kinga kati nazosimbasimba ngo boye yo kati eza nini? Nasala nini yaya? Voix nini onga na botoli? Yo bakoselaka mamu na facilité epa na ondimi mpe na facilité. Tina niveau oyo yaya. Mpona mama na ngai tina niveau oyo. Obebiselanga pa fleuve na nsima. Tina niveau oyo, tina niveau oyo yaya. Nina mabe nasala yo. Nyongo nini ya yo ngai defa na futa. Oyo ondima ndenge eza nga te. Oh, yaya. Aloba asali makambo ne mosali makambo ne ngai. Loba yo melo tikela libele te. Loba na ndeko no ya makila te. Nzambe alola témoin. Merci. Yo mo mibali bando ya pando ebele ta mosusu mpe mosoli na nganga yango bosala makambo boye ta mosusu bobloke chance oyo eza baretour oyo baloba ngo na français eza baretombage sikoyo yango lata oka pa na nga ah boni boye ko nayebisaka asala yango na niveau akolata yango bele mpe na bénéficie nini Bino sikoyo ndenge bokosala mpo eza libala pambamba te mpo ondele papa bato nyonso bazouta poto etumba ye. Eza nde somo. Eza somo. Bebe asalaki de commande ya bilamba te. Parce que ye so atindeli yo bilamba eza bapièce rare olata ngo na deux personnes. Kasi yo ifo ozala yo moko moto azala te mpo bana poto baoya lokwa baoya na baoya na bilamba somo somo fo yeba. Mpona bamaquillage nde nayebisaki mama Charlotte na France ayela biso bamaquillage ya Sephora ezala te bafond de teint bamak wana. Mais plus na ngai nayebisa yo fo osala Mirachou si parce que Mirachou nde akola babiloko ya bien mpona bamaquillage. Ngo biso nga nasali bamaquillage mosusu ebimisanga baloto. Bongo bikelekele moko ekozala bato ba mama oyo likambo nini ezaka emati boye oh Yesu bikelekele kobetama balobi Nzambe Ata kutu na église abetaka bikelekele boye te, likambo nini boye? Mpo nga na église bayebaka ngai, soki kaka na ke église bakozala, soki kaka na église na bayoka bikelekele te, bayebiki mama Étoile aye te. Donc ngai nazala bourgmestre moko, Mireille mwasi ya papa, papa Dadi Poati, Mireille Poati. Omona bakoya, omona mama e yango tozoka bikeleke te, oza na église te, nga biboni boye. Papa kutuna. Bashikuye ba bashikuye, hapana. We mwenyewe ulisufri na bibi anakuwa anatolewa, bashikuye eh eh, bashikuye baikale kule. Afu onekala vile njwani. Bashikuye eh bakuye. Oyebisa toyoki eh, oyoki eh. Nayokaka. Yoka. Nayebi nde koloba te. Mwana ngai. Bakoya. Omoni, libala eza feti, ezalaka mbala moko na vie ya moto, bazongisa yango deux fois te. Oyoki? Bazongisa yango deux fois te. Bako bana balimwangari ya bibi abakumwangari abakubisaidi aina maneno bukweri, famille ya baba na famille ya mama mpasi bekale pale, parce que mariage eza honoré na mutu na mutu oyo te. Non, bafamille oyo tembi, tous les deux familles faut bazala wana, bahonoré mariage ya mwana, mwana keye, parce que mariage ezalaka deux fois te na vie, ezalaka mara moya. Unashikia? Hapana, mtu anataka tunasema oh, abafanya hivi bashikuye Pale inakuwa sasa peut-être na ndako na yo, façon ya koyamba bango boye na bondo, okoki kotala oyo bakipaka nga te, mais na libala il faut bazala. Mwana azalaka bato mibale, akipe ye ou bien akipe ye te. Ntango ya libala, libala eza bato mibale. Tunanga mpo ani mpo nafungole porte te na libala, Makambo mosusu bakosaka ngai, famille wana ya mama, mama abokola ye te, akozwa eloko te. Ozokangela moto azokende libala porte. Papa akoya te mpo akipaki te, okangeli ye porte. Makambo ya papa to mama etalaka wana te. Coutume lokola esi elobi ke mwana soki abali, mama na ye soki azali fo alata liputa, abokola ye, abokola ye te, bopesa liputa. Papa mpe ndenge aza na abokola mwana, abokola mwana te, soki mwana abali, veste na mbongo bopesa ye mpo eza makila na ye. Peut-être biloko mosusu nde boki opimela ye ntango mwana si akomi na libala. Peut-être alingi alingi apropose mama voyage, alingi akabela mama mwa mbongo na boye, papa wana abokolanga te wana, peut-être dimo nayebi te, selon motema moto nde okoki koboye, mais libala jamais. Sikoyo to nani sali wana bosolaki diable balobi? Nyonso eza exact, nyonso nalandeli yango nyonso, makambo nyonso eza bien. Décor ba couleur, ba décorer couleur? Ye couleur eza gris préféré. Mais non, non, na mariage na Ekomela, ekomela, ekomela image. Non, na vert blanc. Vert blanc. Pour l'église? Pour l'église te. Pour la décoration, vert et embrassera rouge, bleu, jaune et quel Vert blanc. Ou doré, décoré doré na blanc. Bonjour. Namoni bapela en absence. Madame Agnès Coiffure. Mais eza numéro ya kin te. Osali nga boye nde nini osuka nde nini kasi nani otyanga maquillage mama madame Agnès a voyagé Agnès coiffure osali nga boye nde nini yaya Agnès a voyagé a voyagé eh. Otikeli nga mbongo mpo nini madame Agnès fallait fallait ah fallait ofukusa kaka voyage na yo ozela osali nga po kende yebisa yo nga mokolo obala kaka yo moto osimbi elongi nga ah madame mama kuta azokamwa ah fallait oyebisa nga kasi okopesa D'accord. Ye ba produit na ye mpe ebimisaka nga baloto te. Ok. D'accord, naluka. Ah merci, bon séjour alors. Ah, ah, pesa papa Doudou mbote. Eh, père de jumeaux, papa mapasa. Merci. Oh, madame Agnès, aboti mapasa ti. Eh. Eh eh. Madame Agnès coiffure, aboti mapasa. Zibona kondima te ke ba mapasa eh. Okondima te bima pe te. Eh. Nakobima nakobota. Sikoyo kosuka soki mpe osala te nde tolelo boye feti ya basala odia soki bapose oyo makambo nyonso komsa lobi bake kosala kaka babongisi yango bien mpo na nini okozala makambo ebele manzaka nano osali te makambo nyonso yaya ozobandi boye ndenge nini mama eh, makambo libala yango ezala nde boye bino mpe ntango obala ezalaka boye biso ezali makambo ebele boye te biso toba tosala biso bamindule na motu te mama bino mpe borata bino mondo ozwa 4 botie boye kasi différence sikoyo ezali mabala na biso ozalaki ozwi crayon otie boye otie boye otie mondule mais omona bovandi na libala omona bovandi na libala ovandi na libala 50 ans oh, sikoyo bino omona bozotia balase otie otie baye bachange elongi no balongoli yango ekomi ndenge mosusu okoti kuna 2 ans ozongi ah, ah. Te yo bongo te ngai soki naoloba boye nalobaka mpo na yo te nalobaka mpo na bato nyonso eh, mpo yo mpe ndenge ozokende epai na ngai retour ezalaka te ndenge ozobala boye oke oboteli nga bakoko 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 baye boye nga na ye kuna pampampampa ti liwa eh, eza bongo mama namoni bafi moko mpe banda obelela bato ba make up nazwa carte na bango ba make up ya balabala nango basala ba make up ah loka mpe eza promotion se bakotia ngo moins cher seke benga eh, benga fi yango benga ye bango na bakotia moins cher nazoya te mm. ngai nake tika bambongo na nini na nini kuna na chambre froide mpo tozwa biloko lobi na ntongo nakozonga na pokwa te tozonga kaka 6 heures mama sombi yango aloe vera mpo nasalela mikolo ok mpo 6 heures kaka mbala moko tobandi mama kotiatia kozwa mama tobandi kotana nalingi kozwa biloko na butu boye te ya kosasa biso fosa bato baya kolia biloko gu esili mm, eh? Ok benga ye kaka lelo eh? Naobenga eh, mama nazwaki kilo te d'accord mama osona motuka telefone telefone eza na sens ya business esalemaka ah. Longwa, longwa, nini yango? Ah, nini yango? Ah? Eh baby oh! Baby, baby, baby. Libala, libala nde ya samedi ti. Lobi te? Esili, eh tiens na partage yango. Pesa na partage na na partage de. On va se partager ici. Likambo partage eza wana te. Toza toza mikolo. Na mwana mwasi na mwana mwasi. I mwana amuta bolingo ayuka. Azoteba teba na mbetu. Embetu yango mpe bien batie mpena ba yele. Pesa na partage. Ko partager te. Na ndeni. Ko partager te. Eh walo. Moyebi ke obala te, lobi libala na ye. Mwana mobimba mwana mwa mokuse eteni ya, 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 ya bakongo mosani ekobimisa mibali ya bambinga ya bapembe ya bakitoko ya bani yango ye mwana ana ata mama mama wana mama sokola sokola wana eleki sokola sokola ekoti science maye natindeli wana okotinda te longba wana Baba e, baba e. Tindeli Brunel Kasongo bilama ye. Tala. Yoka, oyebi Brunel, tu mwasi ya Herman Kasongo. Abi, eh, maman c'est qui ça? Zana komele ndumba quartier na biso. Fatou, tika biloko osala wana. Checheni mwasi aboya toli. Mokuse lokola emo. Nana, eh, eh, mon fils na biso nayoka yango gout moko. Mais sans blague na quartier oyo bato balembi biso. Ape kaka nde mawa. Yo. Ete yo oza moto assemble oyebi ke ndoki ya yo nde alimbisaka te. Ndoki assemble boye. Ndoki mabe, ndoki faut oza conscient. Kindoki na nga sikoyo ezongiseli nga sikoyo conscience namoni yango sikoyo mabe. Omoni mabe hein? Yaya c'est déjà tard, tu vas lire l'heure. Oh. Baby. Oh baby. Hey, eh, Nzambe. Oyo obenga nazomona. Nzambe. Nini oyo nga nazomona? Oyo baby oyo yanga? Na publie yango Nzambe na ngai. Na publie yango Nzambe na ngai. Yo okoki kosala boye mpo na nini? Yesu e. Nzambe. Yesu e. Telefone eleka te. Bebi akoboma ngai, bebi akoboma ngai. Mwana akoboma ngai. Bebi akoboma ngai. Mwana akoboma ngai. Yesu eza nini yango papa Ketis okomoni makambo boye. Nani yango apublie mwana oyo? Eza nani? Telefone ezoleka te. Baby. Baby. Nzambe. Baby. Yaya. Baby. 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 Nini? Baby. Nzambe, Nzambe, Nzambe. Yaya. Nzambe otenga nini? Oh. Mama. Makambo nini nga naomona application moko bampiblie bebi sijui ata naitoka kukaza ni kwamwita bebi bebi telefone apokee telefone ya bebi aipite njo minakia mbio hivi nami nayona nayona ku telefone naona ku telefone sasa ye njo ipasho atuexplike ye naye njo kuingia yo yanaingia sasa ashiseme ashikume mpombe ashikume mpombe sijue ni nini donc naoyeba te nzambe alinga te yanga nini nayebi te nayebi te nayebi te mpo bebi akoki kosala eloko ya boye te pourquoi diable azotala mwana na nga boye pourquoi diable azotya mwana na nga ka pourquoi pourquoi diable azotya mwana na nga ka likambo nini nzambe libala mwana lobi lelo likambo nini bebi likambo nini bebi loba te eloko bebi loba eloko moko bebi bebi azotelema te sotoke hôpital simba kende hôpital kende hôpital mobami Allo, Pasteur Bess. Papa yebisa nzambe apesaka makasi nakoka te. Papa makasi eza te. Mwana mama na nga kai wana azala na ye. Mwana mama na ngai wana na mesa na ye. Nzambe na nga. Oui, eza deya na morgue. Merci papa. Merci. Ah, mama, ya na ngai. Ya na ngai. Ah, mama. Ya tina. Ya tina na ngai. Ya tina na ngai yaya. Ah, Nzambe. Mwana mama. Biso biso tovandi awa te yaya. Explique biso moninga na banda yaka otuna eza phénomène nini esalami. Yo okoma kolinga basi na basi. Baby. Yo okoma kolinga basi na basi. Mama nalinga basi na basi ndeni na obanda osala eloko ya bongo ndeni okolisanga bongo te mama na ngai. Bon sikoyo mwasi oyo asimbaki yo na video wana bolali na mbeto eza na nayebi ye te. Sikoyo okomaki kuna ndenge? Nayebisa bino naokeluka moto asalanga makambo makeup no nde nayaki kozwa numero ya bafille oyo nayebisaki yo balekaka lekaka na babiloko bapromete balobaki baosala promotion baosala makeup gratuit mais ngai nayebisa bango basalanga gratuit te naza mposa madame na bango asalanga mpo na makambo ya céremonie et euh, place apesi yanga adresse nde place babiloko nyonso elekeli nazo comprendre te eh, na avenir yango na boye nde nakoyeba mais nkombo avenir nayebi te mama sikoyo ntango yo okomi kuna oliaki eloko kuna donc ndenge oyaki wana ya kolemba bongo seke fanta batiaki yango eloko elekaki te mama na ondima eloko ya boye te no nalinga mwa mwasi te nobanda ndenge bayaki nango deja eza ya ofungama bapesi nga namela ntuni bango wa bouchon babi nafungani kaka sikoyo Mama, mama nini ezokomela nga nini nga nasala mama na ngai sala nini nga nasala mama alobi nabengaki esu te nabengaki esu te mama libala libala ya liboso mobali ya liboso ayaki awa ekomi ka ntango yo obala motu moko abimi na balabala kabwe dans le vide kabwe aswanisi papa duti akei alozwi suki artiste awa ekomi ka libala yango oyo lobi awa bake komelisa yo eloko seke ji wana bapesi ko eza ya mabe nde basali bamontage wana batie mpo mobali yo mpe non jésus nzambe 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 ngai naoloba na yo nakoki obala moto ya mokili te parceke moto ya mokili apesaka moto solution te nzambe ntango bazobengo jehova tikenu oza nzambe okataka likambo papa likambo na ngai yo ozomona yango te yesu bebi aza motu mwana nga aza moto akoki kokosama kasi koyima na mwasi na ndimi yango te ata mokili ekoloba ngai moko naboti mwana likambo nyonso ezosalema nzambe yo oyebi source nzambe yo oyebi source batie mwana nga na internet na likambo ayebi te nzambe moto asali likambo bisika aza yo oyebi nzambe kovanda kimia te nzambe kovanda kimia te s'il te plaît kovanda kimia te nga nakobanda komonaka mpinzoli ya mwana nga mikolo nyonso tu te nga nakobanda komonaka mwana nga na badeception mikolo nyonso tu te cette fois-ci naboyi moto oyo asali likambo oyo nzambe afanda kimia te naoloba lokola mama ya bebi naoloba lokola mama ya bebi lola temoin mabele temoin mokili telema natelemisi yo mokili telema oyo asali mwana na nga likambo oyo naoloba na ye sikoyo loba amelaka mai te loba jataka mabele nzambe asala te loba bebi aza coupable na likambo oyo naoloba na ndenge ke bebi aza coupable te soki bebi aza coupable te te loba anyataka mabele te soki anyataka mabele nzambe mona ye esika azomela mai mona ye esika azoyata mabele mona ye esika azorespire nzambe respiration na ye nyonso balusango malédiction akobanda kobenda malédiction na zolo na ye akobenda yango na batierce na baseconde na baminute na baheure na bajour na basemaine na bamois na baannée akobenda malédiction loba bebi ayebi likambo soki bebi ayebi te yesu yo oloba toi la vengeance jésus ou bien osali ou bien tolongoli nkombo ya jehova tikenu ou bien osali ou bien oza jehova tikenu te le dieu de la justice nzambe ekoki ya kotelema. Ya kodefendre cause ya mwana na ngai, ya kodefendre cause ya mwana na ngai. Banda mobali ya liboso atelemisa duche, banda eloko basali ya mibale. Soki bebe aza fautif, Yesu limbisa. Mais soki eza banguna, Nzambe, nazozangisa bango kimia, nazozangisa bango kimia, nazozangisa bango kimia. Nazobalusa mabele moto na makolo na bango, nazobalusa mabele moto na makolo na bango. Mai bakomela, nazobalusa bango makila ya Yesu. Ntango bazomela, ekomplike mabumu na bango, esala bango badiare, bazanga kimia na nkombo na Yesu, Nzambe ya lola. Mpona nini kokanisela moningano mabe?